Franchement, ndenge nalobaki mbala ya liboso, bokolobisa biso effectivement. Bokolobisa biso pamba te bolingo esili na mokili. Bolingo esili ya solo. Mabe ezali te soki tokolala na losambo na Nzambe. Mabe ezali te soki tokopesa mabonza ndenge na ndenge, soki tokokota na potopoto mpona kolela mawa na kolo. Mais s'il vous plaît, kondima soki ezangi misala tina na yango penza ezali nini. Okomona moto akoti na losambo sima na ye kobima na losambo tout juste libanda fini mama ya mapa. En fait, ata bino moko komi kopesa bololo, ça donne la nausée lokola moto moko ya mayele Jean Paul Sartre alobaka kuna na France. Et comme makambo ya soni to mesala makambo mabe. C'est-à-dire la médiocrité congolaise. Et comme le Congo est salé lokola elati biso, ata soki ezali loko toko kofinga bato to kanga bato po baki toza ba médiocre, mais effectivement nous sommes de médiocres. Bolimbisanga na lobango. Pamba te mboka ikomi gestion ya chose publique. Donc bokonzami bato bazuki mokonzi na mboka po basalela biso ba scénario, basalela biso théâtre. Des pays de théâtre. Mboka na biso mboka ba théâtre. Mboka otokomi distinguer na toutes sortes de médiocrité s'il vous plaît. Donc kofinga le comment normal na Congo. Jibe pia na sala kiboye, mwasi ya Vital na sala kiboye, Kabila sala kiboye, Tshisekedi na sala kiboye, c'est toujours ça. Ezonga kaka. Biso tolobaka makambo na sérieuté. Bosiko bato bakozwa biso na série ndenge biso tosaka ba pièce théâtrale. Yo moto kende kolala tango nyonso na losambo mama ezali mabe te. Mais soki yo nde okokoma spécialiste ya kotonga bato, échec ya bato nde ezali lelo kosalaka nguya na yo, salaka victoire na yo. Dis-toi que oza mosika mingi na Nzambe. Voilà pourquoi tokoki moko mosusu kobana kolo kuna pe na Egypte cimetière ezalaki lokola nde kobana Nzambe ki Nzambe tolembi toke siko tokosala nini. Tolandaki olobi toke na losambo, mais toye na losambo tala makambo tokuti. Mayele komi biso na suka. Tango tozalaki ata bapagano kuna pe tozalaki kaka kolia. Nzoka nde faute ezali ya Nzambe te. Nzambe akoma polele na etando enene lokola bazalaki kolobela biso na mboka. Kilasi oyo biso tosalaka kuna na mboka. Abomba te alobi nyonso memi tata na mama. Kotanga kombo na ngai Nzambe pamba pamba te. Makambo ndenge na ndenge. Vraiment tozwa ezaleli ya kofinga bakonzi na biso. Tomona kango eza malamu. Un mal reste un mal même si tout le monde le faisait, c'est un mal. Franchement. Donc ce qui mutasali mabe, moi je pense que la meilleure chose à faire, on ne corrige jamais une erreur par une erreur. Et là, comme malamu ya koleki ezali kaka kobake non, papa, osloko asali mabe mibeko elanda ye bakanga ye. Otika kofinga ye. Azali na mwasi na ye. Azali na bana. Mwasi ata malamu peut-être okutana ki biso na biso balonjele njele. Toyokani ki tobala na biso bato bizaleli mabe. Bato ya maseki. Mais mwana nga na boti aza innocent après tout. Aza congolais ou pas? Soki nani Kabila aza rwandais, on ne refuse pas. Basali biso mabe na Rwanda, tuka bandeko ya Rwanda basali biso mabe mutu moko akokobosa na ngote. Mais mwana oyo ndeko na biso Olive Lemba boti na rwandais. Mwana wana aza na droit ya moi dignité ya bomoto te. Po finga tata na ye na miso na ye, je pense que ça n'a pas de sens. Donc la violence est l'âme des faibles. Nous sommes faibles. Au lieu de kanga moto asali mabe bozo botie na bloc ba pese mibeko ba pese bitumbe koki na ye. Vous tournez autour de pona ba insulter matama minene makolomike bonabo. Vous pensez que moi no yo moko botia comme na yo tata nous a ko finga bato na télévision puisque batumbi bato na mboka na yo. Éducation ni nous a ko lakisa ye. C'est la dépravation de mère, c'est papa. Tolinga te ezali buzoba.
Toza ko sala en plus nous ne sommes pas capables de mener une révolution. Jeanne d'Arc a libéré France, George Washington la révolution à Massachusetts 1775. 75 de to ba pa na biso. Afinga ka bato boni. To moni misala na ba Abraham Lincoln ba sala ki musala na bango. Ezala ki ba fafar te na ba tambour na ba trompette. Et comme nini. Nalanda ki kulutu. Antoine Yagbepa, Kofi Olomide. Moto wana mbala mingi balanga nzembo epa na biso atako soki bakopesaka biso lokumu mbala mingi tozwaka bango lokola bato ya bolole. Mais la moni lokola bato wana basaka makambo solo kondo papa Wemba asalaki nzembo moko so wayi. Abi pourquoi ezaki na bambula nini soki na ba 91 soki na mikosi te. Bayembaki ba Sundur bato belé ba Yvonne Chaka na mona bato belé ba Jacob oya nani ya nini bazaki tango ya ba Kassav ibele ya bato na mona ki tuluku ya bato penda ba Angélique Kidjo basi ya mutindo na mutindo balobaki pona nini kaka biso na Afrique lelo tomoni yango te na vaccination bakoba nyonso bazaka na Afrique biso bato moindo ata soki ake na Amérique ata soki ake na Chine bakolanda eti kuna pona koboma yeko nyokole puisque lisumu na eza ya kozala poso moindo tomoni yango soki bakondana ka papa Wemba tala bato modele wana Jean ba yembaki ebele kulutu na yembi mwa mbala mina za ko sa sono sa ba missionnaire TNCD au moins les msusu ba bengi ya ko accompagner la ndana tanga ko baba makambo ya bana ba déplacer de guerre comparativement na kaya bano basasa bango na Soweto na Afrique du Sud. Omoni batuni Kofi Olomide mutuna ayembila nzembo na binzambe asiliki ti lelo biso tozo ka teto continue ko finga bato pendant que nzamba sa siliki na ono ebele to sali ya orchestre basi ya mutakala makambo ndenge na ndenge na Congo s'il vous plaît. Alors sikoyo batuni mutuna na journaliste ye mopandisango bazana déontologie te papa si c'était à refaire yonga ko sa nini pour le long na makambo ko lekana mbuka na biso ngake pona nani Mobutu Mobutu mais comment état de droit yango état de droit ils appellent liberté expression te mutalobi likamona ye yope fatia ngano soki bato na bango kuna baluki yo te po bakanga yo yo moko bandi lokola pate nani kondolo pate kutute kondolo ba amesana na singa na kingu abana mainga moko bafungoli esinga ayebisu ndenge ya kokende te afandi wana papa basi bafungoli yo singa to komi na fachi te papa journaliste ozo ebango te otuni mutuna alobi mutako kanga za te nous sommes dans un état de droit mon frère alobi ko polele Mobutu Mobutu ngaki nini kasi papa soko zaki na réponse il fallait ka ko lobela que non papa ngai journaliste na ebiso biso de toyebaka mingi na ebiso que si c'était à refaire en tout cas et ça ne valait pas la peine que ça soit refait. Il fallait commencer par Fatih, Joseph et ainsi de suite et Tina Kassavou. Il fallait lui dire ça simplement que ça c'est la volonté parfaite de Dieu. Tout la suite que c'était à refaire non, yo pe mutuna non, tout si c'était à refaire ce qui va bandira kabo moi. Tenga to ponana Mobutu le monstre congolais. Mais beaucoup Mobutu atika Mobutu d'unité pour l'Afrique ti le quoi donc notre bonyama na biso ezali ke soko obombela moto moindo loko tiango na kati na buku. Totanga kata Mobutu d'unité pour l'Afrique te menga na zomba no ya kutanga soki otangi d'unité pour l'Afrique ta mususu ba senya ba kusu ko kamwa na likambo ya mbudi te ke mbudi yango ya kateti lelo pona puisque Mobutu a été clair dans ce livre là botanga yango moto wana lolenge na biso ya kosala échange te. Et je vous dis sincèrement, les mêmes causes produiront les mêmes effets. Qu'est-ce qui fait que bandeko na biso baluba bandeko biso ba mongo to bengi bango banoko moto bona tout ça mongo yoko koma na mboka na ta so ya ki moto mnena ko mikisa sono lo sako bokula kao tata yo za moto mnene ndenge yo yebo monani na mboka na biso atola taki kilota ko pasuka mongo akokumisa yo papa soko yaki na savo misato ya kuteka komisa moko pesi mongo
bao bapaya batonde biso na mboka bo peut-être soki tozalaki lokwa tozala makasi ya kobunda te lokwa mibali tokei tobetani bo bakokufa bakufi ata tokufe tokufe batazala bangini bakobota bamosusu tozali mpe soki 80 millions so batikali ata 20 millions bo mosusu nyonso bakufi mais dans un état libre na mboka ya mibali bo bakei bo batikali bakotikala makila ya mibali bakotonga mboka na biso mpe kokende liboso boloko atoza mibali te tosala lokola basi bamesana kosala tosuka banzunga baninga na biso tosuka banzunga tobondela bango eza mibali na biso soki barwandais so baburundais mes chers frères tobondela bango mibali na biso bango wana yo mwasi okende kotia tembe na mobali papa omoni ndenge tozokende so tokendeki ata pembeni na bango papa rwandais papa yo boye na boye tout ça mwana mboka lokola tomesana kosala rais ainsi de suite. Peut-être tongaki to tirer moi muke kwa baba baza na zinga na bango baza ko tirer mais côté moko toza ko finga côté moko soka tomboli ka loboko bazongi sima na monaka na bon marché bongo ba Rwanda mi balé pamba ebele ya ba policier ya commune na Barumbu tango wana za kitango bourgmestre Ipaya Apollinaire ba beti ba petit moko tabo marché wana ba ko benga bango ba kei mais des Chinois seulement. En face, c'est belé à la police nationale congolaise, s'il vous plaît. Quelle honte! Chinois sont à tomber le cabo. Police na mokanda. Ba moko atelwa bia to za na mboka basi banda lo biso ba Chinois to zibo continent Congo et c'est fini. Boka salobaka projet ba Chinois ali bango bazali belé pa na ba yepa na biso ba ko konza. Chinois ko sakana ko mwana muke. Véritable hypocrite, natanga beaucoup moko des évasions des États-Unis d'Amérique. Chinois continue les États-Unis d'Amérique qui cause maïla bango bongo pas na biso na Congo. Bongo pas na biso na Congo. Mais Chinois ko lia biso ndenge alingi to komona tate soki akobimisa biloko kama na mabele akolakisa mibale obino bomonaka. Mais ya mutu ya penda ndenge ko kenda ta diamant oyo komona nika ko soka obimisa ndenge ya poussière okomona ta côté koleka. Mais nous préférons dîner avec des démons comme ça. Et on nourrit, on nourrit notre espoir que nous lobby qu'on a paradis par vous savez qu'avec les Chinois, mais ça n'a que ça la lipapa banda kala et ça kongenga yo au lati kotika na lokoba 2 mètres katani. Tu es bien ou tu éviter. Abi Mobutu. Mobutu c'est l'ennemi de tout le monde. Nabaki tout ça se répète. Vers bané ceux qui n'y n'ont pas fait na kitambo tous en na école secondaire na Salongo na Bandana et pas na noko na kaka na télévision Mobutu aleli Mobutu aleli oh Mobutu aleli ah Mobutu aleli asuka comme la suka Mobutu aleli na tuno ko ngabia Jeff Mobutu aleli Mobutu nani mokonzi ya biso ya Kongo Mobutu azaka toujours mokonzi pano yewa na sale liko kenda yo Mobutu azokende Tshisekedi a reçu place à l'époque prophétie ah bon so Tshisekedi c'est le paradis Tshisekedi pas ceci ah bon kabi na ko biso to ko na mboka moto biso to kende ko sambele mkono salobaki à César ce qui est à César, de ce qui est à Dieu. Namibe kozomi ya mose, alobaki ni memia tata na maman ainsi de suite. Otanga komona nga nzambe pa mapamba te. Tubuka kama mibe ko mose tous les jours. Bible à maboko. Mokonzi mboka leli, si nzambe wana leli. Tala makamula bino bana ya mboka. Mobutu nzambe. Oh bayuma. Hein? Mobutu alobaka après moi c'est le délige. Tout le monde nini. Mobutu a comme meilleur chef de l'État si c'était à refaire tonga tozongi ata Mobutu kofite mutanyo kola kae mais loko makamango ete ya kabiso te vraiment batu bazanga motema kaka biso ba congolais pona nini nzambe Mobutu abia bon kanda na ngai dikolo na bino bana Israël alobela kabiso lisese ya Deutéronome lelo tomoni boni abinga na salaki eloko te, malamu. Atumbinda boya salaki.
au moins ndenge toza komema les mêmes erreurs là, les mêmes tozozongela ngo mbala ko changer te. Mbuta kenda tofinga mama ye momola so aboteli biso ya sanse tout ça mal tobengaka bango batata. Et après to comme suku finga ba maman na bango tout ça to finga ba koko na biso. Et là quand nous ozongela biso malédiction te malédiction yango te to comme ka bango mbe to bungi nzela. Tokola mokoli akini kosala misala bashina ngo ba batata ba yeli biso siko si azaki na esprit de Yukon bakuluka ndenge nini akobika amibikisaki te na bilanga biso tokokata kokota na zamba te. Mais à la fin des comptes ye mobutaki totika na nini mobule yeli biso na sima bo titi biso to monde pour la première fois bakobeta bato masasi na babalabala bo pa motakwe nini abotolaki aboyi kopesa nani afde bitali kaka pona bitali pa mabomi moto mobimba boye komi nini ngikambo ngo boye ko aliko beba bato basila sans procès boye bibe boye bite muza ya koti jo ya muze to bini atamo muke solo penza mutango ngai kopesa biso kinya lokola bayi mukili bato bakonza mukili ba linga kabongo te biso to za nesengo babomi. Bon, de quoi kokota lokola kota ki na mabela malamu biso la minuto yebi. Nga lokola de facer la droite humaine le bilan est très négatif. Floribert Azawapi, c'est un ami tozaki na Floria partout dans ba centre ya ba handicapé na Willery tout ça. Rossi oyo chimango ya kufi nga en exil mais naza numéro de téléphone na kata téléphone nga to saka manifestation moko. J'ai commencé à travailler sur les droits des peuples autochtones na Barbinos avec l'aide de Salif Keita. De MONUSCO organisé une manifestation moko na palais à jeunesse na Matonge. De tango na kina kuyeba na Russie wango wana apesinga numéro na téléphone na bino photo kuta na tout ça musala. Tilo na zaka na photo ya ndeko wana ninga lala lokola masikibu. Bato bakufi boya ta procès moko te bandeko na ngai. Kaka bifinga okasi komema biso wapi. Lelo komi toyemba ki lobi Vital Kamerhe le pacificateur, c'est notre frère na yebi Vital te. Yango tero ekomi moto nyonso Rwandais moto nyonso Burundais, mais biso na ba Rwandais toza kasi banani. Biso batakisangani po tolongwa kisangani to kokoma tindenge to kokoma na capitale na Kinshasa 1400 km. Même otazali na Goma na moto ya Rwanda, combien de kilomètres? Misala la bango de mabe, ça c'est vrai. Mais en réalité, nous ne sommes pas voués à vivre éternellement comme ceux qui battent. Non. Batondo bazana ki mokonzi bazwe la biso justice. Rwanda ça qui m'a ba kangaye. Pas tous les Rwandais quand même. Gala kende na Rwanda avec la WF, la WWF organiser ka rencontre kuna ba Maxime. Nazo ba nkula na chambre ta komela mai na kata chambre, je pense c'est ça ceux qui 1000 collines. Nazo banga komela mai na bime ngai congolais bato ba komema ngala na atelier awa na Rwanda ikoza ndenge nini. Na biso ba Maxime ngam na lalite na butu. Ba minga epa ya bato les anciens ya Kisangani. Ba watanga na université ya Kisangani lokola ngai. Nake kuta wango na Kigali. Somo longwa kingai. En réalité, le problème ce n'est pas les Rwandais. Le problème est ba konzi ya Rwanda. Ce peut tali sima ba konzi ya Rwanda kozaka ba mindele. Nos éternels colonisateurs, nos maîtres, comme le projet aussi s'appelle biso. Vital Kamerhe, Gana Zoe Baye, Azaki, assistant et professeur Lombert, Bosongo Lukundelio, Mamba, qui est membre de Kivu Kuyaki. Ce qui est Azar Rwandais, Botama qui parle à biso, dans la mona qui Obama te na posona enyoso ya Moïndo, président des États-Unis d'Amérique, tous à la sage. Je vous dis, mon sage moko motomoko ya maela tambisaka mboka mobimba ya bazoba na mabolongo. Toito ko mboka ya bazoba. So mutasa komi mokonzi abotama ki pa na bino, boza atana moi pudeur mke quand même. Mais tant on ne se ka ko humilier bato kolo ki sabato soni, bakolo ki sape biso soni. L'échange entre les dons et les retours. Toute flèche d'aller doit être accompagnée de flèches de retour. Boza wapi bato maele. Biso doit ko stoko za olona nini na kati ya bato. Siko bato ba kuzongisa biso nini. Mais kaka bango peni basoma bafungola mboka na biso.
Donc, il y a les hommes, sous ça, ceux qui tambourent, Burundi. Allez-y comprendre comme ça. Là, on a quand même un RFI. Des choses comme ça. Si vous êtes faible, tout s'attaquer à les faibles, les vols, qu'on se les dise, c'était mal. Mais c'est le mal, ça, ça, quand on parle de ça, comme il Mobutu a été volé, qui ne sait pas. Hein? Non, mais bateau baza ko finga bateau baza pe basantu bango moko. Ce qui vital a ibaki, on ne refuse pas. Vital aza le na boloko. L'état sa musala na justice sa musala nango. Mais on biso to ko sala sikoya ko finga ko dénigrer. Ndenga za na boloko kuna za pe na droit na ye. Na sali vidéo pour ko défendre Vital te mais franchement il ko zo le kana Congo siko faut to le belango quand même. To le belango. Bis balubaza sutata biso peut te kolobate mais to barbicier ne fils que pour tout ça quelque chose so ko kiata ko misa biso na pongi s'il vous plaît. Vital Kamerhe des pacificateurs to imba ki na nzembo lobi Kamerhe komi mutako sala ema sketch ya muke po ezala mama ba ko tebele fa tia kumba Kamerhe na kati s'il vous plaît. Ce qui casse lobi Kamerhe azonga ko mukunzi. Révolution, et comment est-ce qu'il va nous gérer? Azali kuna so botai bato ba kamba kamboka na Vital Kamerhe azana katiti. Mais tout na tate ke 15 millions ka se komaki na maboko na ndenge nini e bandaki bon 15 millions kota kuna na kese za ki Kamerhe na banki mutasaka kuna ezaka Kamerhe système bancaire biso to kine ko tiambongo na ba banque so amaniki ah papa mbongo zo bima biso kende bonabo. Le circuit bancaire n'est pas sécurisé dans notre pays ou quoi? 15 millions. Mais à cause de l'unique forfaitaire, quand même. Tout quand tu as le bateau, surtout l'Andirabango, moi c'est Kamerhe Sakibo, moi c'est Kamerhe rwandaise. Moi c'est Kamerhe rwandaise. Tout ça, que ça saye, que sambu saye, que ça baninga les basi. Boebi bien qu'il na Congo wana na Kinshasa wana, ba konze belé, baza ba konze batambuka na bisote. Baza pena basi na bango baseka mbuka na bango kuna. Mais si tu ko finga boya biso to aussi ça bango makasi na nzoto to aussi ça bango valeur ya nzoto ko suka kasi ndenge nini bandeko et comme moto po aloba malamu na tongo abanta sujet na prière nzambe kanga Kamerhe au moins une distraction le quoi biso no total si bilongi la biso pa ya Kamerhe franchement boya ba bien que ba fuite ya biloko zo sala manase ya nini ya Kamerhe kili za Kamerhe wana ibitelo ko ndiza kulika kati. Loka bakangaki Kamerhe to senga nena bakonzikino ba ope babumaki ba oyo babumi mes chers frères to zana nous sérieux ba to ba konziko kufanikisha ti lelo kana 7 millions ya ngwana se koti ba to kande ba kokufa lisusu mais finalement to lembili kamboyo Congolais to changer na momuke ezalaka songo ngamokobu tolobaki bisono sa baza e nakende boye batuni baza nazonga bona tuni baza moto wana ba video ya baza wana ebunga nyonso tobete lisusu maboko fachi béton mboka ba flatteur tout flatteur vit au départ de celui qui le coûte fachi il faut que bana bango to binia ka Mobutu sata Mbuta ngana na mboka na bino mbuta utinda taba tote moto e moka za ko mibongisa nzoko yo baba personnel papa na biso histoire moko ya bando exception mutango no na bandala mwasa mbuta kufito ko kene ngana le bulu moko tout ça mbuta bi botika ya kene na mama mama kene malamu tout ça donc ils en nature na biso siko to comme ça mbuta mutabe dictateur inda bando sine biso to bina ube biso moko ndo to ebaki keno to bina so to binite toko misembo na pochité il faut ko binela e mo pao rais Sanji ah ngande rais alors ngai rais non albozo bo yo moto azo bwa kiloko na sima ya ko ba ono rais dirige mal non dirige mal na iba kame ba 500 na pesa ko bi côté yaka izaka na reçu justificatif yango izaka nini et ba na rubrique ni mobilisation propagande éviter. Bandeko botika Vital Kamerhe kimia et c'est Kazari. Le seul mal congolais c'est pas Vital Kamerhe, s'il vous plaît.
ce snobisme là, fanatisme exagéré, tout le monde tout continue partout. Et ça m'a monté. Nzambe asiliki. Dieu fâché, kola tomboki mabeleki. Mais ils ont côté à bisoté. Ngana oki na ba reine Angleterre, na mona penza reine ba mona kaete ngana moni reine na télévision ngabi hein, likambe ko makasi. Nathalie ko mususu awa nani Trump atomboli maboko. Oh ngala bitala Trump asambeli kolo. Bato nyonso batali Nzambe. Bo ba yeba kata Nzambe te to bien comme ba magicien. Mais biso bo to mesa kula na ba église. To bande ko mi distinguer la médiocrité à ko finga bato. Muta usama vidéo na ye muke comédie bebo. Na mboka ba comédien papa. Mais bino bolingi bozwani balinga ba osaba bilanga biso to ko sekisa bato. Balinga bazo kanisa sur mboka na bango biso to ko sekisa bato. Mais to lia ko seka na biso tout excès nuit. L'humour, gaieté, et ça la rôle nango jouaka ceux qui na mutuku na on ne refuse pas. Mais tu vas dans la rôle to les souté. Bino bata humour rango, bokinde ko la nda kwa caméra pacificateur bona bo tout ça. Bino le sous bozongi le komi pour le ba malamu faut finga pacificateur na yo lobby mes chers frères, on corrige pas une erreur pas une erreur. Toti kana bizali liwana flatterie. Toko le sabala na flatterie, toko le sabala na ba bêtise modèle à modèle. Yo tata ya bano ko le kalibuso ko bila mwa kilote ezangi tina, biso to mona ka ba bamba awa. Na Côte d'Ivoire, ako sala comédie alati décemment. Mais biso fola ta lokola Jonker, koto yo koba, koto yo mboloko, koto yo koi, o sekisi bato humoriste de mauvais goût. Même dans makambo ya mboka makambo minene bo, il cherche toujours à soutirer un petit rien derrière. À côté mour na na kati, amemela bato biloko ndenge na ndenge na ba télévision. Mais il y a des gens qui commettent des imprudences comme ça, toi qui maman moko na monga fula, à ça qui bêtise wana zu Congo bololo, à sopeli moine. L'état des droits. Nul ne te décide de la loi. État des droits de Angoana. Nous voulons bien, c'est un bon geste. Directeur à cabinet na lobaki on baleleki ko kangseza ka yezelo komkete secrétaire particulier na ebio mobimba aza capable ko sala taba mikanda mususu na faut pas peut signer na yo ba note technique ezalaka tout batu ozo mutendenga no boka na boloko ce n'est pas la moindre des choses s'il vous plaît ba conséquences na peut cause susu ma beo ya grave attention tout ça va tout bongo lokolo tindi kuna okuna sika matata po tant mususu na ba poste de responsabilité ndengwana je dirais toujours et senga kamo sagesse trop au moins autal que non ndiko sali mabe bakoko balobaki ota ya monoko makila mususu kubwaka mususu pe omeli ndambo kubwaka mususu omeli. Mwana soki vérité eleki mingi na mokili. Bakoya kobenga oyo panza makitai, Kongo kabwani te. Toki kuna na Bukavu ezopela, na Goma ezopela. Que ça continue pas comme ça. Baluba bakoma na conflit, basaki na ba conflit kuna ya papa Kyungo ku Mwanza na Lubumbashi na kuta ba ruine na ngokuna. Ebele bato bazana kana bakomile la tile loyo. Conflit comme mamutu wapi na récite biloko anu sokote ya bisote to ito créer mususu to bataki baluba nyonso balaka na fota na ko fatia comme le mukundi baluba nyonso bakolia na poche ya fati non ata bango baluba kunisika bazali pana bango pe bazana makoka bwana bakanyuka banini na semsala mina kasai soki ngala koki koloba boye je suis un activiste social na mboka na biso je ne prétends pas. So comme na bande nokuta ba trace samsa nanga ko tout le long ya frontière Angola. ONG nanga na magi na TDA ya Afrique du Sud de tolongoli ba mine nyoso savimba kundaka wana. Bato balikaka na nzila na baebi. Lombo, Luiza, Kamako, Tembo, partout kuna nyoso ba popo kabaka atiki kwiti tout. Riaonde Longoli, l'organisation congolaise l'unique Riao. Côté Balusambo kuna ezaki église du Christ au Congo.
mais Kassai occidental mobimba tina bandu Yaoundé longoli ba mine ba exo ba mine antipersonnel ba exo nyonso ezalaki wana ba bombo epasuka te ba bomblette tout ça tolongolaki yango na bundi trône équateur pour l'exploitation forestière safu boisseau format tout ça mingi soki lelo bomoni biaki kiti to koma trop pour la biaki safu bois lelo tomoni blatinaire na boloko blatinaire là monsieur Troupin bazaki benemi na ngai ko sakana te na ba 2003 2004 na sali même film na ba plantation na bango ba CCP lisafa partout kuna enjoy poverty na bosondo na sala ki film wana pona ko dénoncer ba bêtises ya société wana ya Michael nandi kuna nani David tomeka ko bongola mwa muke bizaleli topesana pe botosi omoni biso na mboka na botama na basoko na botama la camp passion ezaka ya basoda ba passionné à l'état pe basoda 14 18 40 à 45 bazaki so bakutani na nzela bapesani mbote mwa zamani mobundi ya kala batuka ba Vital Kamerhe baza babundi ya kala bayibi mboka na biso ata so baza ndiko na biso tini koza koloba mibokeba bolo bakamaka mutambo susipona koloba loba pete na Sun City azalaki ata soki aza congolais te awokaki masolo nyonso ya Congo nga na bino toyebi yango te celui qui a l'information et le pouvoir n'est-ce pas esukana na bofingi epe mingi yasakei kopema botala sikopo batikali ce qui tue l'homme c'est ce que l'homme ignore. Vital to somoni aibaki te justice sans musana esala musana nango solo mais bandiko batikali ekomi nani azali derrière ce côté makamango le kana Congo bien comment la lokola il y a une main noire un véritable instigateur azali kuna semeur de troubles ya fandi ce kaza na conflit na moto a tchembongo na e ba sambusi mutu wana ba dénigrer na ba congolais il crée des conflits aux congolais mutu ndenga na taba service na sema ko kolandela été mutu mso ko mona yo mwasi ya Vital Kamerhe biso to sala ki ba réfugié bino bazali comme biso to mona ki pasi mona onde mona nini ya na sala le vidéo mama ikare le kimingi na yo mutu ko sa vidéo no za ko ba futi mbongo te na mutu azali pene na mwasi ya Kamerhe. Et c'est comme ça que biso to vivre kaka ba trouble ba ngona mboka na biso ba ko kufa pai souffrance c'est le kina bato to mitoliana to kaka na masese chinois aliaki puku ale nyao ale ver de terre ale tout parce que kaki tin esprit de Yukon ya Mao Tse-tung et là biso comme ko suba bilamba ba chinois to comme ko fukamela bango. Et c'est cause à la paix tante qui biso plutôt la mukamuko moko pe batu pe su ko bilamba na biso déjà mboka o nzamba pesi biso mengwele kimingi nzembo message za kana nzembo la biso ya fra congolais le kimingi za munene moka bosakana te mais to suka kana ko bina makambo balobaka kuna na kati toyoka kango te ndenge moko lokola kondo kulutu papa wemba alobaki bokoko toko mobungisa yango mokanda pe tolonga malamu te bandeko ngongo oyo ezalaki ngongo ya koswana te soki likambo ekuti bino na ntango ya matata ata soki ezalaki eloko nini eza nde ngongo oyo ya recueillement bofandi botala ekumbaki oyo eza koya kuna to bino ata position nango te to milenge nanu malamu ezali fete mpo bakangi Kamerhe te kokanga ya Kamerhe kopesa biso solution na makambo ya covid
Total on a malamu likambo zo utawapi biloba ba pe komi trop sima likambo yango. Ole total à côté on a pour kani ya kubikisa bato na biso. Non, toza na kati ya bitumba na biso ya pouvoir combien de ceux qui na 2023 il faut les tuer, il faut les guillotiner maintenant pour le bitoti kaka biso. Mais beaucoup la kaki mokonzi peuple loko moko malongeza la kate. Mes chers frères, c'est comme si derrière les 100 jours, ceux qui 100 jours il y avait que le projet à Babiloko baso de mouton ana. Na ba hôpital kuna ba mamayemo, qu'est-ce qui se passe? Bon hôpital balei. Ti lelo biso ata test malongeza ali te na mboka. Donc bako moto bako zoye bako suspecter na Kisangani, bako suspecter na Lubumbashi, test bako sala on a une herbe na Kinshasa. Quoi de plus ridicule que ça s'il vous plaît? Hein, quelle léthargie? Quelle léthargie? Bo fungana no mbiso na bino bola muka Afrika. Bo fungana miso botala tozo kende wapi? Mobimba développement se comme derrière 15 millions de Vital Kamerhe. C'est vrai? Ni kamba tozali na niveau nini? Biso tozali na niveau nini na makambo oyo? Ti lelo oyo ba appareil ya pema respirateur ezali tozali na niveau nini bandeko? Bino de boyebi makambo wana. Tozata moko te eli yango pesa ikana kati ya mbongo wana 100 jours ou comment? Bakonzi bozo mema biso wapi? Dika munene kumbaki oza koya tozo mona baninga na bino nde baza ko milengela baza ko lobaloba ta tout est focalisé sur l'arrestation de Vital Kamerhe, mais il est déjà en position de faiblesse, non? Les chiens aboient, les caravanes passent au Guinée Liboso. C'est comme si l'unique qui point vulnérable to comme simbi anango pendant titre comme la souka to kanga moyibi moko 1 sur 1 million, ça veut dire quoi? Ça n'a pas de sens. S'il y a 1 million de voleurs au Congo, baduki bango bisika ko baki ko apprendre bango soki mécanique soki ko ba ko lakisa bango soki bato lo sambu baki ko te na bango kuna balongola bango million mabe wana baleki bile moto akomi azazui ya esika partout atongi biloko modèle auti na mbongo wana wapi l'enrichissement illicite yango wana te après combien de temps na salaire nini? Papa, bozotika mosunyo balobana kibango andia na mamukwa. Botiki mosuni. Bien bokomi kolanda mukwa pamba wana musuni ezali. Total tochana no miso na biso na musuni. Vraiment bakonzi kozali kuna boye biso musuni. Tomona nini ezali kuna na kati place wana. Wana kote ya biso. Ça c'est un bon geste. Tu encourager yango. Mais bifinga zamba nyonso distraction bako distraire biso to biso ba bonto ba bomi bato na mboka na biso ba bomi ba sise biso bande ko to bango soute Vital Kamerhe 15 millions. Quelle distraction! C'est pas normal, c'est pas sérieux. Un mal reste un mal, même si tout le monde le faisait, c'était un mal. Les amanamté. Les alai qui moi contribution nangai na poko ya lelo ngai komona ngezali Jean-François Mombia na gangeli binote na lobine na pasi na motema pamba te na mboka na ngai na zomi na likamulele kuna kita ya Kongo nzete na biso mai na biso un vice-gouverneur ya province orientale ya Chopo akei na ba chinois na basoko na ngonga oyo toza kozwa lokito ya mabe bandeko na ba Nigeria baza kobuka. Ce monsieur est allé avec tout un pléthore ya bato ba mercenaires lokola po akene koteka zamba na biso. S'il vous plaît, akene koteka zamba